le Seigneur pour ce moment d'impact, pour ce moment d'adoration que nous avons intitulé Adoration matinale. De la meilleure la Moloto et puis tant d'autres artistes. Nous allons ensemble passer de moments précieux dans la présence du Seigneur. C'est bien votre frère Manuel Mousson pour le choix parfait. Et réfléchis de l'éternel. Allons-y, come on, come on. Alléluia. Brasoto che brate culledos. Alléluia. Makolo, ipayo tenemi, Yahweh. Levons nos mains et chantons Yahweh, come on, come on. Alléluia. Mon amour, Yahweh, Yokimangai, Yosimabisa, Etosali. Oh Yahweh, Yahweh, Olamuna, Hallelujah. Yahweh, Yokimangai, Namabena Nanyoso, Ondimangai, Kolonangai. Hallelujah. Aloubrete kaoute rabe konte zebratosh. Malgré mes défauts, Seigneur, tu m'aimes, Seigneur. Come on, allons-y, Tonimi. Oh. Alléluia. Siabali bonza mitema. Alléluia. Tonimi ete ozali. Kolo. Shalom, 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 peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo tozali na mokili mobimba oyo bokoki kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu ya liloba ya nkolo. Liboso tobanda ba exhortation na biso ya sango malamu, tokobondela Nzambe Tata oyo apesi biso ntango bitoko oyo mpona kosala partage lisusu ya sango malamu. Na nsima ya loyembo oyo bongo tokopesa Nzambe merci. Seigneur, tokisho merci ozali Nzambe okumbama na yo nde libanga ya talo elike ya basantu nde ozali Nzambe tata na bule. Napesi yo merci poti ozali Nzambe oyo osaleli biso ngolu kopesa biso lisusu mokolo oyo Nzambe mpe kopesa biso susu ntongo oyo Nzambe bamingi ete bazongisi souffle de vie epai na yo, bamingi mpe nkolo bakutami bisika ya ndenge na ndenge, nkolo ya pasi bamisusu baza na bambeto ya hôpital bakoki kotelema te mpe bazali kopesa bango bilei na kolia, bango baza na makasi te nkolo ya kosala oyo ezali posa na bango Nzambe. Kasi na bolingo na yo nkolo Nzambe opesi biso ntango bitoko oyo Nzambe ya kosala lisusu partage ya sango malamu, kosolola liloba na yo Nzambe na bandeko na biso nyonso oyo Nzambe mokonzi bakozala connecté na biso mpona koyoka liloba na bomoi, liloba oyo ekopesaka bomoi na seko, liloba oyo ekopesaka kimia kati na mabota, liloba oyo ekopesaka kimia kati na bafamille. Topesi yo merci po tozali Nzambe tata na bule oyo otindelaki biso liloba pe liloba otindaki ekangoli peuple na yo. Kumbama na yo mosantu na lola, kumbama na yo mosantu wa Israel, mokonzi oyo ozali likolo ya bakonzi nyonso. Topesi yo merci po tozali bule na kombo na yo nkolo Yesu Masiya. Nde na bondeli na kondima na lobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Merci Seigneur.
Shalom, shalom peuple de Dieu, mbote mingi lisusu epai na bandeko na biso oyo tozali connecté pona koyoka ba exhortation oyo ya sango malamu, koyoka ba exhortation ya sango malamu ya liloba ya nkolo. Nkolo Nzambe ya nguya nyonso ye penza atindaki liloba. Atindaki biso liloba pe liloba oyo atindaki ebikisi libota na ye. Merci libota na nkolo, tozali connecté ya koyoka pe ya kolanda lisusu. Ya kolanda lisusu oyo ezali ete mateya ya sango malamu ya liloba ya nkolo. Tokofungola ba Biblia na biso na lombango nyonso, lelo tokofungola ba Biblia na biso na mukana na Mark. Tokofungola ba Biblia na biso na mukana na Mark 6. Tobandi yango na 45. Tozokende malembe kino na 51. Lelo tokolobela konsena lelo Yesu atamboli likolo na mai. Lelo tokolobela konsena kotambola ya nkolo Yesu Masiya na likolo na mai. Awa na mokili na biso ya se nanu toyoka te pe nanu tomona te likambo ya boye ete toyoki pe tomoni ete mutu moko azokotambola na likolo ya mai. C'est-à-dire mutu azokotambola na likolo ya mai, na likolo ya likwaki na mai na océan. Na océan mutu azokotambola. Nanu toyoka likambo ya boye te pe nanu tomona pe likambo ya boye te. Mais lelo awa na Biblia tokolobela concernant ete tozali kolobela concernant ete Yesu atamboli likolo na mai. Alléluia peuple de Dieu. Oyo nde ezali nde thème na biso nde ya ba exhortation oyo. Nkolo Yesu Masiya atamboli likolo na mai. Esika awa na mokili likambo ya boye c'est salama. C'est salama nanu salama te. So mona ete mutu azotambola na likolo ya mai. So mona to so yoka. Na ibi ete ngai bananga na botama nanu na mona te nanu pe na yoka pete ke mutu azokotambola likolo na mai. Mutu akokotambola likolo na mai, c'est impossible. Mais awa na Biblia na mukana na Mark 6, ofungoli na Mark 6 obandi na 45 kino na 51 bazokoloba na biso ete Nkolo Yesu Masiya atamboli likolo na mai. Balobi ete Yesu atamboli likolo na nini? Na likolo na mai. Tokotanga liloba na Nzambe na kombo na Nkolo Yesu Masiya. Sima na yango Yesu atindi bayekoli na ye bakota na bwatu mpe bakende kozela ye na ngambu epai ya mboka Betesaida. Azongisi batu na bamboka na bango. Nzoka nde ye atikali kuna bongo akei na ngomba moko mpona kosambela. Na pokwa bwatu ezalaki na kati ya laki. Pe Yesu azalaki ye moko na mokili. Amoni te bayekoli bazalaki kokoka kotambwisa bwatu na nkai te, po mupepe ezalaki kozongisa bango sima. Tangu tongo elingi kotana, Yesu abandi kotambola likolo ya mai, mpe aye epai na bango. Alingaki koleka bango. Awa bamoni ye azali kotambola likolo ya mai, bakanisaki te ezali elima, pe babandi konganga pamba te bango nyonso bamoni ye mpe batondi na somo. Kasi Yesu alobi na bango, ezali ngai, botika kobanga. Apusani penepene akoti na bwatu pe mupepe esili. Bayekoli bakamwe mingi penza koleka, pamba te tangu Yesu
asalaki likamwisi ya mapa bayekoli tango Yesu asalaki likamwisi ya mapa bayebaki tina te bazalaki kaka koyeba eloko moko te. Alléluia, peuple de Dieu. Lelo tozokolobela konsena kotambola na mokonzi likolo na mai. Awa na mukili na biso ya se, awa na mukili mobimba. Nanu tomona te pe nanu tomona te mutu kotambola likolo na mai. Tomonaka pe toyokaka ete babwatu mutu etambola na likolo na mai, masuwa ezotambola na likolo na mai, biloko ndenge na ndenge mutu etambola na likolo na mai. Kasi mutu pena oyo Nzambe asala, mutu oyo pena Nzambe asala, mutu lokola to ba mutu lokola biso boye lokola ozotambola likolo na mai, eloko wana na mukili nanu tomona yango te pe nanu esalama te. Me awa na Biblia tozokomona likambo ya munene pe likambo ya kokamwa awa. Likambo oyo ekamwisaki bayekoli ya Nkolo Yesu Masiya. Bayekoli ya Nkolo Yesu Masiya bango bakamwaki mingi na mitema na bango. Pe likambo oyo ezali likambo moko likamwisi moko ya somo. Awa na mukili na biso ya se tomona ba mukili boye. Mesuki okoti pena na kati ya mai, to balwa okoti na kati ya mai na océan pena kuna suki na bozo kende pena omona lwa ta musuku omona kenda otali na liboso na yo ndako ezate, otali na sima ndako ezate, otali na mupanzi ndako ezate, otali na mupanzi kuna mwinde ezate, nzete ezate, loko ezate mai na mai. Sikoyo na tango wana sikoyo yoza na kati ya mai. Ozotala pena na sens que omona mukili ya mai, eloko moko te eza kuna mai na mai. Awa na Biblia liyoba na Nzambe lobi na biso boyi. Sima na yango Yesu atindi bayekoli na ye bakota na bwatu mpe bakende kozela ye na ngambu. Awa na Biblia liyoba na Nzambe lobi na biso ete na sima Nkolo Yesu Masiya atindaki bayekoli na ye bango pena bakota na bwatu po bakende kozela ye na ngambu. Bakota na bwatu po esika wana bango bazali kokende ezali kosenga ete bakatisa mai. Bazali na moyen mosusu te ya kokoma na esika wana, ezosenga lwaki bakota na bwatu. Na bwatu c'est-à-dire bakota na masuwa bakatisa mai. Yango liyoba Nzambe lobi ete na sima Nkolo Yesu Masiya atindaki bayekoli na ye bakota na bwatu po bakatisa mai, po bakatisa ngambu epai ya mboka ya Betesaida. Azongisi batu na bamboka na bango. Nzoka nde ye atikalaki kuna bongo akei na ngomba moko pona kosambela. Na tango wana ye atikalaki na tango wana ye atindaki bayekoli bakatisa ngambu. Nkolo Yesu Masiya ye atikalaki kuna azongisaki batu na bamboka na bango. Pona tango wana Nkolo Yesu Masiya asilaki kosala miracle, asalaki likamwisi moko ya somo. Asalaki likamwisi wana ezalaki ya somo. Likamwisi wana asalaki oyo alesaki 5000 personnes. Alesaki bango mapa, amultipliaki mapa na mbisi ya mai. Mbisi ya mai oyo tobengaka lwa Thomson. Po bayelaki ye ba Thomson misato oyo bazalaki nango ya kokalingana na ba mapa misato. Metango ya bondelaki Nzambe tata, liyoba na Nzambe zoba na biso ete bitunga etondaki na ndenge ya kosakana te po amultipliaki mapa oyo bato baliaki. Na tango wana bato bazalaki pene ebele oyo bazalaki na ye esika wana. Tango wana ye asili kozongisa bato wana na bamboka na bango bakendeki na bamboka na bango. Liyoba na Nzambe lobi ete atikalaki ye moko esika wana. Akendaki mpona kobondela Nzambe. Akendaki na likolo ya ngomba mpona kokende kosambela.
na pokwa bwatu ezalaki na kati ya laki. Yesu azalaki ye moko na mokili. Na pokwa wana tango Nkolo Masia akindaki kosambela likolo ya ngomba, bwatu ezalaki na kati ya laki. Laki c'est-à-dire na kati ya mai. Bwatu ezali nini? Bwatu ezali na banene ki mutu nyonso ayebi bwatu na yebi te mpona bagene na biso oyo bazokola mikolo tango mosusu ako comprendre bwatu te soki bwatu eza nini na yebi te po eza lingala nazotanga. Bwatu ezali na kobenga ngo likola ezaka lokola masuwa mpona kokasa mai tango mosusu bozotambola bokoti na bwatu. Mpona tango wana pena bayekoli bango bazali kotambola mingi na bwatu mpona kokasa tango mosusu kokasa kokenda mboka mosusu ndenge ezali kosenga batrafiki na bango bazali kotambola mingi na bwatu. Liba Nzambe lebite bwatu ezali na kati ya laki. Na kati ya laki, laki c'est-à-dire ezali mai. Yango bazobi yango laki. Yaki na kati ya laki. Yesu azalaki ye moko na mokili. Amoni te bayekoli bazalaki kokoka kotambusa bwatu na nkai te. Po mopepe ezalaki kozongisa bango sima. Na tango wana Nkolo Yesu Masia ye pena azalaki ye moko na kati na mokili. Na mokili yango Nkolo Yesu Masia azalaki pena ye moko. Tango wana amonaki ete bayekoli bazali kokoka kotambusa bwatu te. Pona tango wana pena mopepe ezalaki makasi oyo ezalaki na kati ya mai. Mopepe bango bazali kotambusa bwatu, me bwatu ezali kokoka kokende te po mopepe ezali kozongisa ngo sima. Bazali kosala ba effort nyonso bazali kosala po nyonso na pona bwatu ekoka kotambola po bakoka kokoma esika bango bazali kokende. Mais ezalaki facilité pona bango po mopepe pena ezali po mopepe pena na kati ya mai mopepe ezalaka makasi koleka. Mopepe na kati ya mai ezalaka makasi koleka na mokili. Pona mokili tango mosusu bandaku na banzete tango mosusu efrenaka tango mosusu puissance pena ya mopepe bandaku ezo kofrene yango. Mais na kati ya mai eloko moko te eko kofrene force ya mopepe po mopepe ezalaka makasi. Tango bango bango balingaki kokatisa bazali kokende po batambusa bwatu. Bazali kotambusa bwatu wana te. Liba Nzambe lobi ete mopepe telema mopepe ezali makasi. Mopepe ezali kozongisa bango sima. Bango bazokende liboso mopepe ezokozongisa bango sima. Bazali bino kotambusa ngo te. Baumelaki tango mulai na kati ya mai wana po bazali kotambusa ngo te. Na tango wana Nkolo Yesu Masia amonaki bon Nkolo Yesu Masia esika wana ya azalaki. Nkolo Yesu Liba Nzambe elobi ndenge nini? Tangu tongo elingi kotana, Yesu abandi kotambola likolo ya mai. Mpe aye epai na bango alingaki koleka bango. Liba Nzambe elobi tango tongo elingaki kotana, Nkolo Yesu Masia azalaki kotambola. Nkolo Yesu Masia abandi kotambola likolo ya mai. Tango tongo elingaki kotana, bazo préciser bien que tango tongo elingi esala nini etana. C'est-à-dire heure wana toyebite heure wana tango susuki ezalaki 3 heures, to ezalaki 2 heures, to ezalaki 4 heures, toyebite wana eza tokoloba wana eza entre parenthèses to sena kati, mais toyebite soki ezalaki heure nini. Mais tokoloba loke biso nyonso toyebi na bamboka na biso. Na bamboka na biso na ba village na biso ezalaka tango susu ba 4 heures wana ezalaka molili makasi. Ba 4 heures omeka kutu kobima te na libanda po butu makasi butu ya kosakana te. Biso nyonso toyebi na bamboka na biso ndenge ezalaka. Malgré bato mosusu bavandaka na bacapitale to na babisika mosusu lelo bacourant ekoma, mais soki boza pena na kati pena ya ebale. Pona kati ya ebale nzete bozomona nzete te, bozomona ndako te, bozomona mwinda te. C'est-à-dire molili pena ezalaka makasi ba air wana. Plus ba air wana ezalaka silence makasi. Yango Liba Nzambe ezokoloba na biso ete awa
balobi na biso ete tango tongo elingi kotana, c'est-à-dire Kolo Yesu Masiya abandi kotambola likolo na mai. C'est-à-dire Kolo Yesu Masiya amonaki ete bayekoli bazoko koka kotambusa bwatu wana te. Bwatu bazoko kotambusa ngote pote mupepe ezalaki makasi. Mupepe ezalaki kozongisa bango sima kote bazalaki kokende moyeba kende ezalaki te. Na tango wana bango pena batikelaki kaka esika wana oyo bango bazalaki po bazalaki suna autrement ya kosala mpona mupepe ezalaki makasi. Tango Kolo Yesu Masiya ye asisa kosambela na ngomba wana oyo azalaki kosambela, tango asisa kosambela liloba na Nzambe ezoba ete na tongo nango wana, tango tongo elingi kotana, ye azalaki kotambola na likolo na mai. Alléluia peuple de Dieu. Tango ye azalaki kotambola na likolo na mai, azalaki koya esika bango bazalaki, esika bayekoli na ye bazalaki, azalaki koya esika wana. Plus ye kutu asalaki likambo moko oyo alingaki koleka bango. Alléluia peuple de Dieu. Tango akomi pene na bango ye asalaki loka alingaki koleka, liloba na Nzambe ndenge ezoloba na biso. Yesu abandi kotambola likolo ya mai mpe aye epai na bango. Alingi koleka bango. Awa bamoni ye azali kotambola likolo ya mai. Bakanisaki te ezali Elima. Awa bango bamonaki ete mutu azo kotambola likolo na mai. Na ba ere oyo, na ba ere ba 2 heures oyo to ba 3 heures oyo. Après na kati ya océan, na kati ya mai boyi, ba era boyi. Eske nani oyo akoko bandi kotambola na likolo ya mai? Tango bayekoli bazalaki komituna nani oyo akoko bandi kotambola na likolo ya mai? Po banda Nzambe akela mokili, banda mokili esalama. Likambo ya boye nanu tomona yango te, nanu pe toyoka yango te. Mutu kotambola na likolo na mai. Mais lelo oyo tomoni pena nde balobaki, tomoni pena kimona meso bolobaki, tomoni pena fara pena bolelo ke mutu somona mutu azotambola likolo na mai. Eske wana ekoki kozala nani? Likambo oyo ezalaki likambo ya somo epai na bayekoli. Poti liloba na Nzambe ezokoloba na biso ete bayekoli ya nkolo bango nyonso pena oyo na kati ya bwato bamonaki ye kotambola na likolo na mai. Me bayebaki te ete wana ezali nkolo Yesu. Bango bayebaki te ezali ye. Bayebaki te. Bamoni mutu kotambola likolo na mai, wana ezali nani? Soki tozali kokoba na liloba na Nzambe ezokoloba na biso nini? Awa bango bamonaki ye, liloba na Nzambe elobi na biso nini? Pe azali kotambola likolo na mai. Bakanisaki te ezali Elima. Pe babandi konganga. Bango bakanisaki ete mutu wana azotambola likolo na mai, bango bakanisaki ete wana ezali Elima. Elima mdezo kotambola na likolo na mai. Pona ere wana bango bamonaki yango ete na ere oyo ezali impossible. Pe bamonaki yango ete eza impossible bamona ete mutu azotambola likolo na mai. Nani akotambola na likolo na mai? Pote bango banda babotama. Likambo wana nanu bamona yango te, nanu pe bayoka yango pe te. Mais siko bamoni yango pena boyi, bamoni yango pena fara. Bamoni yango liwa karema pena boyi, bazomona yango pena boyi live, bazomona yango boyi live pena. Ke mutu azotambola na likolo na mai. Bango bakanisaki ete mutu wana azali Elima, ndi bakanisaki. Na mitema na bango bayebaka kaka wana aza Elima. Business to yebi Elima, c'est-à-dire Elima ezali diabulu. Po diabulu Elima bazobengaka Elima. Na lingala mosusu bazobengaka ye diabulu. Alléluia peuple de Dieu. Bakanisaki ye aza diabulu. Po ndenge nini akoki kotambola na likolo na mai? Bakanisaki ye ndenge wana. Na tango wana na tango wana bango bamonaki ye, liba na Nzambe elobi na biso ete
bakomaki ko ganga na kubanga wana bazaya kubanga bazo ganga ni to ganga mama nakufi nakufi bazaya ko ganga bandeko bayiko li bazaya ko ganga bazo ganga na mingongo makasi loke bazaya ko lukwa sekuru nani wewe akoko bikisa bango po mutu bango basela wa mutema kolo Yesu Masiya bango basela mutema tango na kolo Yesu Masiya azaki na bango ti kolo Yesu Masiya atikaki na likolo ngumba nzo utuke bango bayeba kiteke mutu wana o bazomona zotamna na likolo na mai nzo utu eza ye misiko bango bayeba ke mutu wana bango bamoni eza Elima po c'est-à-dire Elima ndi mdeke koko tamna na likolo na mai po Elima eza na nzoto te Elima ezalaka na nzoto te Elima ezalaka pe na mikuwa te Elima ezaka esprit eza na nzoto te eza pe na mikuwa te c'est-à-dire Elima ndi mdeke koko tamna na likolo na mai siko bango bamoni mdeke mutu azotambula likolo na mai bamoni ke on sens que likambo eza impossible mais bamoni ngo mdeke mais c'est vrai azotambula na likolo na mai na tango na bazaya ko ganga libana nzambe bazaya ko ganga na somo tango bango bazaya ko ganga eloko nini esalamaki wana tolanda liloba nzambe na tolanda liloba nzambe bandeko po verset oso nazotanga ngo ngamo opeta musupe ngamo opeta musuna sekaka pota musuna mona ngo pinaki na mona ngo pinaki na sasa eza impossible mais siko epa ya nzambe ndenge liloba nzambe lubi na biso de epa ya nzambe impossible ya onde ekoma possible awa biso tozomona ngo eza impossible mais nzambe ye moko so akomisa yango possible lokola ke mwana na ye kolo Yesu Kristo ye pena oyo apesa mina makoki oyo apesa mina bokonzi ya nyonso ye pena atambula likolo na mai nzamba apesa ki nzamba sali yango ikoma possible. Alléluia peuple de Dieu. Bolimbi swaneko tango mususu na zotanga verset oyo ngamo peta mususu esala ngapi ta mususu esala nga esengo ta mususu esala nga esengo na koseka pota mususu na sekaka ba yekoli ya nkolo Yesu Masiya ndenge bango bazali koganga po eza normal eza kuti pe yo ndeko na nga mobali ndeko na nga mwasi na ba era bongo na ba era bongo baluba nzambe bino suti tango tongo elinga ye kotana c'est-à-dire ere wana toyebi te soki ezalaki 2 heures to 3 heures ere wana ezalaki butu makasi apres na kati su ya mai ozomona wana ezalaki somo mpona bango babana ko ganga na nimo ya osakana ti bazoganga bazokoluka ke sekulu mutu abikisa bango libala nzambe lobi nini tozali kokoba mpona kolanda yango pamba te bango nyonso bamoni ye mpe batondi na somo kasi Yesu alobi na bango ezali ngai botika kobanga na tango wana bango nyonso bamonaki ye mpe batondaki na somo wana batondaki na somo wana yaki somo ngo liwa yaki somo ngo ya liwa pona kati ya mai baloba ngo liwa ke somo ya liwa somo ya ibale eleki ba somo ebele bango baki na somo mais na tango wana kolo Yesu Masiya amonaki bango bazo koganga kolo Yesu Masiya ayebisaki bango te botika kobanga ezali ngai na tango wana kolo Yesu Masiya botika kobanga ezali ngai apusani penepene akoti na bwatu mpe mupepe esili bayekoli bakamwe mingi penza koleka na tango wana ye apusanaki penepene na tango wana ye apekisaki bayekoli ete batika kobanga eza ye na tango wana bina ayaki pina pa na bango pe apusanaki penepene na bwatu akotaki na bwatu pe na tango wana ye akotaki na bwatu tango akoti na bwatu mbala mo pe mupepe esili po mupepe ezalaki makasi ndenge nasili koloba ete bayekoli avancer to moyeba développer na bwatu esika bazali kokende bakoyaki susu kodevelope te bakoyaki susu koavancer te mpona mupepe wana ndimte ezali kofrene bango mupepe ezali kozongisa bango nsima me na ntango wana kolo Yesu Masiya akotaki kati na bwatu ntango abisaki bango botika kobanga ezali ngai akoti na kati ya bwatu liloba na Nzambe ezoba eti mupepe kitaki mupepe pene sili ekiti pena c'est-à-dire mupepe sili
awa mupepe awa kolisi masiya kuti na bwatu baye koliba zala ko kamwa bakamwa ki mingi koleka soki tozali kokoba liwa nzambe elobi na biso nini elobi na biso boye pamba te tangu Yesu asalaki te apusani pene akoti na bwatu pe mupepe esili bayekoli bakamwe mingi penza koleka pamba te tangu Yesu asalaki likamwisi ya mapa bayebaki tina te bazalaki kaka koyeba eloko moko te. Alléluia peuple de Dieu. Aho liloba nzambe lubeti tango koliso masiya koti na bwatu mupepe pena evandi pina kimia mupepe pena esilaki bayekoli na ye bazalaki kokamwa mingi bango bakamwaki mingi pena bakamwaki po tango wana koliso masiya asalaki miracle tango asalaki likamwisi oyo ya mapa tango wana amultipliaki mapa bango pena bazalaki pena ko comprendre te bazalaki ko comprendre te bango bamuna kaka mapa ezalaki misato na ba tomso mibale oyo bayelaki ye mais tango abondelaki nzambe tata na likolo tango atombolaki na likolo abondelaki nzambe tata na likolo après mapa ekomi ebele batomso mpe ekomi mpe ebele oyo alesaki 5 personnes oyo alesaki 5000 personnes bango baliaki bameli balie batondi pe misusu kutu etikalaki bazangaki kutu babisika batia yango bamemaki yango tinda bandako tango wana yasalaki likamusi ya lolenge wana bayekoli bazalaki bina ko comprendre te ndenge liloba nzambe ezokola na biso te bazalaki bina kokata tina te na tina na makamusi wana yazalaki kosala c'est-à-dire tango bayeko mona likamusi susu oyo ya deuxième tango bayeko mona susu likamusi susu oyo ya mai likamusi pina oyo ya mai nde yango pina nde mtu etikaki bango pina minoko polele liwaki bango batikali minoko polele na somo c'est-à-dire bamoni mutu azokotambola na likolo ya mai azokotambola na kati ya mai après na air nini ndeko na ngai liba nzambe ezokoloba na biso te tangu tongo elingi kotana soki tongo elingi kotana biso nyonso toyebi ete na bamboka na biso ezalaka bina molili ezalaka butu makasi après ezalaka silence après na kati ya mai ezalaka mupepe ezalaka makasi po eloko moko te ezokopekisa mupepe ezalaka makasi pe malili ezalaka na kati ya mai libala nzambe lobeti bazali bina kokoka kovanse te mpona nini mpona mupepe ezalaki makasi mupepe ezalaki kozongisa bango nsima ntango wana mwana na nzambe oyo tobengaka le roi des rois le seigneur des seigneurs Jésus-Christ de Nazareth le grand vainqueur de Golgotha oyo alonga liwa ntango wana ye amonaki litongo elingi kotana liloba nzambe lobete ye azalaki kotambola likolo na mai atambolaki likolo na mai awa na mokili na biso ya se eseke nani oyo biso se toyoka ese nani oyo biso se toyoka oyo toyoka pe tomona keliwake mutu entel azokotambola likolo na mai to mutu entel atambolaki likolo na mai nani wana sa atambola likolo na mai awa na mokili nani oyo atambola likolo na mai azate me liloba nzambe elobi ete awa nkolo na biso Yesu Masiya ye atambolaki likolo na mai azokotambola likolo na mai c'est-à-dire azokotambola ndenge biso totambolaka na mabele kauka nde totambola na mokili ndenge Yesu azotambola na likolo na mai bandeko na likambo ndenge wana eske se salama na mokili oyo biso tomonaka impossible epa nzambe ezalaka nango possible epa nzambe ezalaka nango impossible te epa nzambe ezalaka nango possible makambo oyo biso tomonaka lokoki likambo yango ekoki kosalama te awa na mokili kosalama te mais epa nzambe esalamaka. Alléluia peuple de Dieu. Epa nzambe esalamaka epa nzambe eloko moko te eza ya pasi nzambe akoki kosalamaka nyonso nzambe apesi mwana na ye bokonzi ya nyonso
ndenge liloba nzambe ezokoloba na biso ete nzambe tata nzambe ye moko aza na se ya bokonzi ya Kristo. Nzambe ye moko pela nzambe aza na se ya bokonzi ya nani? Ya bokonzi ya Kristo. Kristo wana azali nani? Azali mwana na ye. Po tata apesi bokonzi nyonso epai ya mwana na ye. C'est-à-dire mwana wana nde yende apesa mili bokonzi. Apesa mili bokonzi na nyonso. Azotambola likolo na mai. Azodinda te. Yona ngai so totamboli na likolo na mai so to meki to odinda. Toza bana na nzambe. Mais siko toza na niveau wana te. Niveau wana oyo mukonzi na biso. Oyo mukonzi na biso azalaki na ngoto. Oyo mukonzi na biso azana na ngoto. Toza na niveau wana te. C'est-à-dire yende mtu apesa mila bokonzi ya nyonso. Azo otambola na likolo na mai. Yesu Masia, mwana nzambe, Yesu na Nazareti, azotambola likolo na mai. Oyo ezali likambo ya somo epai na bayekoli. Talaki bayekoli oyo bazali wake bayekoli ya Yesu Masia bazali pe na basi na bango, bazali pe na bana na bango, bazali pe na ba famille na bango. So totali lokola batu lokola ba Pierre, wala ba Pierre, batu lokola ba Pierre, batu lokola ba Matthieu, batu lokola ba Jean, batu lokola ba Philippe. Bazaki batu moko bazaki ba papa, bazaki ba mikolo. Mina kati ya mai bamonaki likambo somba bazoko ganga. C'est-à-dire bamonaki likambo boye na mukili, nanu to mona yango te, pe nanu to yoka yango te. Mais bamonaki yango bina live bina boye bamonaki. Bazomona ete mwana na Nzambi, azotambola likolo na mai. Le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Le grand vainqueur de Golgotha, Jésus de Nazareth. Alléluia, peuple de Dieu. Mwana Nzambe, oya sala nini? Oya ningisa mukili. Oya ningisa mukili mobimbezo ningana. Pona nani? Pona ye. Nani aona mukili ningisa mukili? Nani aningisa mukili? Nani atambula na mai? Nani oya atambula na mai? Nani oya azilonga liwa aona mukili? Mwana Nzambe atambula likolo na mai. Aningisa mukili. Alonga liwa oyo esisi maile banganga. Liwa oyo esisi maile bakonzi. Liwa oyo esisi maile ya batu mususu oba mibenga ete baza banzambe. Mutu bazo benga ga ete aza nzambe, yemo pa ibiki babenga ke nzambe. Misiko mutu wana, c'est-à-dire akufi akoyiko sekwa te. Mais Yesu Masia oyo azali mwana Nzambe. Yesu Masia ya sekwa. Asekwa ki na mukolo na misato ya sekwa ki. O babenga le roi des rois, babenga le seigneur des seigneurs, babenga ye mutu ya libota na babenga ye mutu ya libota na Dawidi, babenga ye mutu ya libota na Davidi. Ye babenga ye mutu ya nani? Ya libota ya nani? Ya David. Ye ezali le lion de la tribu de Juda, ezali ye atambola likolo na mai. O ezali likambo ya somo, ezali likambo ya okamwa. C'est-à-dire oyo bayekoli bamonaki, c'est-à-dire soki ozo kotanga verset oyo ozo kokanisa pena o mona na sasi teke aza niveau moko lokola kina sasi ke niveau na ye koko yebana te, mutu moko tayebi niveau na ye. Alléluia, peuple de Dieu. Oyo ezali sango malamu ya liloba ya nkolo oyo tozali ko partager ngai na bino bandeko na ngai ya sango malamu. Nzambe tata atindaki biso liloba na ye oyo atindaki yango nde esali nini yango nde ebikisi libota na ye. Nzambe tata atindaki eloko mususu te, atindaki nde liloba yango ezali nini? Liloba ya Nzambe ezali nini? Sango malamu. Alléluia, peuple de Dieu. Kolo Yesu Masia atambuli likolo na mai. Kolo Yesu Masia atambuli likolo na mai. Ya atambuli likolo na mai azodinda te. Baye ko litango bamonaki likambo bongo, baye ko libabiete oyo azali nani? Oyo azali nani? Mutu aza nani akoko tambola likolo na mai? Mutu azali nani oyo akoko pekisa? Akoko pekisa mupepe. Azopekisa mupepe. Azoko pekisa kotomboka ya ebale ezotomboka. Ya pekisi mupepe, apekisi pe ebale. C'est-à-dire evandi nie. Mutu oyo aza nani? Oyo aza mutu alolenge nini? Bayekoli bina bazalaki okamwa mingi. Bakamwa ti bango bina bayebaki te bina ti bayebaki te bina lolenge na ye, bayebaki lolenge na ye ti.
Oaza mutu lolenge nini mutu akoko kopekisa azopekisa mupepe azokopekisa mai. C'est-à-dire mupepe ezokotosa ye, mai ezokotosa ye. Ezala na cimetière, cimetière pe tosaka ye. Poso soki tokei na Biblia so tokei totali lisolo ya Lazare. Tango Lazare asilaki kokufa, tango bakundaki ye asalaki 4 jours na sa mabele. 4 jours wana na sa mabele, 4 jours wana, c'est-à-dire Lazare azaki za mutu deja kopula. Po mutu so bakundi ye na sa mabele, chaleur wana ya mabele wana muta umelaka te, mutu mbala mofa pula. Mais Lazare asalaki 4 jours na se ya mabele. Yango to moni eti tango yango to moni eti Marthe ndeko ya Marie. Ayebisaki nkolo ete nkolo sa poli. Po banda bakundaki ye asali za 4 jours deja yango na sa mabele sa poli. Kasi nkolo so masi alobaki ete nayebisaki yo ete soko okondima okomona nkembo ya Nzambe. Soko okondima okomona nkembo ya Nzambe. Biba ya Nzambe lobi ete awa bakendaki koliso masi atulaki ete botsaki ye wapi. Awa bakendaki kolakisa place bakundaki Lazare. Biba ya Nzambe lobi ete koliso masi abondelaki Nzambe tata. Na sima ya kobondela Nzambe tata ya sela kobondela koliso masi agangaki na mongongo ya makasi na puissance. Ye abengaki Lazare, abengaki Lazare baite Lazare bima. Na tango wana mutu wana oyo asela kokufa asela 4 jours na nkunda na sa mabele mutu abimaki. Mutu abimili lo banzambe lobete maboko na ye na makolo na ye zaki ya kokangama. Nkolo atindi pa ba ye kolina yete bofungola ye basinga. Botika ya tambola. C'est-à-dire tina cimetière babanga tina cimetière bazoko tosa ye bazoko banga ye tina cimetière. C'est-à-dire mukili na bakufi ezongisi mutu wana oyo mutu wana sile kokufa ezongisi Lazare, c'est-à-dire Lazare zonga bazoko benga yo fo zonga. Okovanda awa tina bakufi awa na mukili wa bakufi okovanda awa tifo zonga. Po bazoko benga yo fo zonga. Mukili na bakufi mukonjo avanda na mukili na bakufi azongisi Lazare azongisi mbangu. Pour le roi des rois, le seigneur des seigneurs, dazo benga gaye. Doit que Lazare zonga. A benga Lazare zonga. Lazare la muka Lazare c'est quoi na bakufi. Wana azali nani? Azali nani mutalolenge wana? Azali mutalolenge nini? Azali nani mutanding wana? Ndiko na ngai ezali entre parenthèses yona ngai to sosola to comprendre. To benga gaye le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Les lions de la tribu de Juda. Moi na Nzambi. Mukonja Israël. Awosala mukonzi na Israël pona libera na libela. Yona ngato comprendre so waza nani. Eza masolo akati. Alléluia peuple de Dieu. Merci bandeko mingi pona ba exhortation na biso lilo oyo biso nyo tosili koyeba pe koyoka ke kolo na biso Yesu Masiya ye atambola na likolo na mai adindate. Atambola likolo na mai adindate. Alesa 5000 personnes. Alesa 5000 personnes mapa. Na batomso a multiplier yango. Alesi bango. Batonda pe misu etela pe ba memana bandako. Alléluia peuple de Dieu. Kolo na biso Yesu Masiya. Asala makambo ya ndenge na ndenge awa na sena moi. Oya so yo yebya moti makambo oyo oyeba yango ke kolo Yesu Masiya atambola ki na likolo na mai. So lingo confirmer makambo na zoloba. Kine na mukana na Mark. Ofunguli na mukana na Mark 6. Ubandi yango na 45. Kino na 51. Okomona makambo ngande na lobi. Pona lelo ba exhortation na biso ya sango malamu tosilisi yango awa. Nzambe tata ya bolingo pe tata ya boboto akuwa kopambola biso nyonso tosili koyoka ba exhortation oyo na kombo na mukonzi Yesu Masiya. Pona lelo tosilisi awa. Merci tokobondela pona kopesa Nzambe merci oya bandaki na biso lokola alpha pe asukisi na biso lokola omega. Tobondeli pona kopesa ye merci. Seigneur topeshe o merci pour yozali malamu kombo na yo kumisama kombo na yozala lokumu merci Nzambe tata na bule
merci kopesa biso sultango kitoko oyo ngai na bandeko na ngai nzambe ba oyo nyonso basili koyoka sango malamu oyo sika ete liloba oyo fana na mitema na bango nzambe pote mokonzi bakoka kozwa oyo ezali ya mutuya oyo obungisela biso nzambe. Topesi yo merci po tozali malamu na kombo na yo nkolo Yesu Masiya. Yo nde ozali nkolo, yo nde ozali musungi malamu, yo nde kopesaka biso bilei oyo ya bomoi, bilei ekopesaka bomoi na seko. Na kombo na yo le roi des rois, le seigneur des seigneurs, nde biso banso tobondeli na kondima lokola mutu moko tolobi merci Seigneur. Amen. Pona lelo tosilisi awa. Nzambe tata apambola biso nyonso na kombo na nkolo Yesu Masiya. Merci.